Batoto ya Congo, suite ya lisolo, lisolo ya pasi, lisolo ya mawa, lisolo ezopesa moto nyonso mayele que non, ekoki mpe kokomela ngai, parce que ezwaka nzete te, ezwaka kaka moto. Oui, ndeko na biso Marie alobi: "La championne, babalusa ngai na bapotopoto kota Scolastica." Batoto ya boyoma bayebi Scolastica kuna, mwa bamai, mwa banini etraînaka. Ale beta shit, lela mobali, beta shit, lela mobali, oleki lofundu, lela mobali, oliaka mbongo na ye. Soki mpe eza coutume, soki mpe eza nini, ngai na bino toyebi te. Mais eloko esalaki ye pasi, eloko esalaki ye pasi mpe etouchaki ye ezalaki nini? Abi ntango na loyenge ya bato wana, abi natala miso la championa, namona Mado, natala miso, namona Eyenga, nayebi bango nde banani. Alobi batata mwasi ya bana na ngai, basemeki na ngai, baleki ya mobali na ngai, nde baboti bango neuf wana, bango mpe baza na kati, bafandi wana, baoloba eloko te, bazotala kaka pendant que bayanke, parce que ezalaka mosusu omona ye loko oyo olobaka, yo simba ye, yo loko oyo olobaka, yo choquer ye. Pendant que bazochoquer, afandi, atalika bandeko ya mobali na ye na groupe wana, bazobaluse na potopoto, balobaka eloko moko te. Abi pourtant ngai la championne nakotisa Eyenga wale, nakotisa Mado wale, na banda kolandela bango na bandako na bango mabala, tant que mwasi ya yaya, kolakisa ndenge nini bafandaka na libala, ndenge nini balambaka, ndenge nini basokolaka mwana, ndenge nini okomase mwana, ndenge nini nazosokola bango mpe mai ya moto. Mais babosani bolamu nyonso, mama, babosani bolamu nyonso. Nduku yango nazofanda, nazozongisa makanisi nsima: nasala bango nini? Nasali liboto nini? Bosali bango eloko te. Eza nango ka haine, eza haine ekɔtaka na mitema ya bato ya bango. Akufi, bazosouhaiter yo mpe liwa. C'est vrai, c'est pas toutes les familles, mais la plupart ekɔtaka mwa motema mabe ya bango. Akufi, yo mpe okufa kaka, yo mpe okufa kaka. Ai, basemeki biso, basemeki bamaboka pilipili, tosilaka solo te. Ata basaleli yo ndenge nini, quand tu auras l'occasion, osalaka mabe. Motema mabe efutaka te. Yo osala moninga na mwasi, si yo mpoza mwasi, toi aussi tu es une femme, ça peut aussi t'arriver. Ezwaka kaka moto. Comment tu peux te comporter comme ça? Moninga aza déjà na pasi, ozobakisa pasi likolo ya pasi. Ça peut t'arriver aussi. Soki Nzambe alingi na ye te, ezaka mpo alingi te. Biso bamaboka pilipili. Abi Mado azotala, Eyenga azotala, baoloba te eloko te. Bazalaki parmi na groupe bazobalusa ye na potopoto wana. Bawuti depuis, bana Kisangani bayebi, depuis Plateau ntina Scolastica. Eza c'est pas juste derrière, hein, derrière la maison, non, il faut botambola mwa. Donc bayebaki mpenza que non, toza koaccompagner semeki na biso, bazokende kosala bisalasala. Non, c'est pas gentil, c'est vraiment pas gentil en tant que moto. Eloko ezalaka déplorable na nyonso oyo, souvent bato bazalaka cruel, bato bazalaka méchant, bato bazalaka sans cœur, ce sont des femmes. Biso toyebaka mpasi ya kobota mwana moninga, mawa te. Leki ya moninga, mawa te. Ozosala ye bongo, bota mpe na bandeko ya basi. Ça peut peut-être pas t'arriver, mais tu as des sœurs, tu as des nièces, tu as des neveux, okolinga yo basala bongo. Mais Dieu merci, moi j'ai béni l'Éternel dans tout ça. Pourquoi? Nde nayebisi Marie, nalobi: "Mama, nduku yango oyo nyonso moto asalaka na se, afutaka yango." Ntango olela, lelaka Nzambe, rappelaka ye baparole na ye que ye azali papa ya baorphelin, azali mobali ya baveuve. Nzambe ayebaki, c'est pourquoi abetaki na poitrine, il s'est dit que non, je suis le père des orphelins, le mari des veuves. Pourquoi? Parce que en tant que Nzambe ayebi que bamakambo oyo, ayebaki que bamakambo oyo efale ezala. Abi: "Ndeko na ngai, pasi, quelle humiliation! Baobetelanga bamilangi na nsima." Soki bayebi so, osala boye, sala, telema, lela, bouge nde bwande kobouge. Mais franchement, et pendant elle me disait ça, elle pleurait. Nabi: "Kolela te, oleli mingi mpo kocontinuer kolela." Eza na kolela mosusu bato bandomona lisusu te, ya silence. Soki eloka na motema neti ndoto baba, koexpliquer ndenge nini, aobanda ndenge nini, ezosuka kaka na motema. Kolela te, mama, pangosama ya miso. Non, ce sont des choses qui arrivent. Ezwaka moto. Oza mwasi makasi, telema, continue kolela. Quand il s'agit de pleurer, il faut pleurer. Toi qui me regarde, okutani na problème ya pasi, quand il s'agit de pleurer, il faut pleurer. Ça soulage, ça soulage. Quand il s'agit de pleurer, il faut pleurer. Nde alobi: ah yaya, tofandi mpe ti mpe baye kobimisa corps ya mobali ya ndeko na biso Marie. Babimisi corps, baleli, bakonzi. Famille mosusu etikalaki 2 semaines, mosusu bazelaki 2 semaines te, bamosusu bakendaki. Pendant que baoyo mosusu bakendaki wana, soki amoni lutu, amoni nini, nzela nzela ayaki le mosusu kaka na chasse ya viva, mais azongi, tala koli. Hey, yo okóma kozela ndeko nakufa mpo okóma commerçant. Nayebi te soki voyage yango eza ya lufu e, soki ya Turquie, soki eza ya Chine, nayebi te. Yo okendaki na saki moko kolela ndeko na, okomi kozonga na mikumba na ndenge nini? T'as pas honte de faire ça, hein? T'as pas honte? Kicommerçant yango ebandi kaka boye, Donc bango wana batikali kuna bazomérite biloko wana te, hein? Ata kosala yango, yaya, elobi ye moko Marie abi: yaya, bazela ata mabele kita. Donc moto batie na mabele, mabele eza nano, ngomba nano ekite te, bobandi makambo wana. Hey! Baya tonton, baya tantine, apena oma dikanja alela wa mama dikanja atomba, Ezalaka nini oyo esalaka ke bokoki kozela te bapena oma dikanja? Ezalaka nini, Alobi la championne, pendant que bazosala makambo wana nyonso to, mais douleur oyo nazalaki nango, ça pouvait pas se mesurer, parce que je souffrais tellement déjà na absence ya mobali na ngai. Heure moko neti ndoto, neti ndoto te. Nabi ya ezalaka bongo, neti ndoto, neti ndoto te. Ozoyeba neti neti te, mais ezwaka moto. Ntango ezwi yo, oza obligé ya kotelema, surtout que t'as des enfants. Il faut telema, obunda mpo na bana, obunda mpo na bana na yo. Il faut toseloba, on doit se dire des vérités, parce que baoyo wana batikali, ce sont des papa kulutu, des papa leki, de tata mwasi. Mutu moko ata kotelema, abeta tolo, aluka mpo na bana na yo, aluka mpo na bana na bino comme leur papa le faisait. Mutu moko te, moto akosa yo te, kolanda loyenge wana te ya matanga te oyo bato bayaka baleli ya. Quand ça fini, c'est fini. Mutu na ndako na ye, areprendre baactivité na ye comme d'habitude. Nabi, mais yo ma chérie, il faut zwa courage, il faut prendre courage. Eza eloko ya pasi, oui. Motu moko takanaka se motu mpenza ayebaka ke non, nde na obala na jino na nga boye, moto ayebaka te. Ce sont des choses qui arrivent, ce sont des choses qui arrivent, Miandabu ya yo yango wana, ce sont des choses qui arrivent, hein? Ce sont des choses qui arrivent oyo moto atikala kokana te na vie, Nde na épisode oti koleka, elle pleurait, disait que non, kaka ebeti, ezangi mbula. La championne, naziki, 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 naziki na vie. Ezalaka kozika, eh? Ezalaka kozika. Yo ozotala nga, même si ozondima te wana, besoin ondima te, mais Mianda ayebisangaki: non, la championne, okosi. Nde na ondima. Papi Muzemba ayebisangaki: non, la championne, okosa. Nde na ondima. Donc lokola nani ekomela yo te, oh, tu n'as pas besoin de croire. Mais tosouhaite te, mais ezwaka kaka moto. Alobi la championne, tellement douleur, bake bakonzi mobali bao baseservaki. Ndako ezalaki nango à la portée de tout le monde. Ngai nafandaki na kaka na se esika nazalaki. Soki na mposa toilette, batelemisi nga. Nde ezalaka kaka ndenge wana. Bao bayaki le mosusu na bani, parce que namonaki nde bazoya. Abi namonaki la champion, nde bato baza koya, bakomi kozonga na bakefunda bacommerçant. Lufu awuti, lufu awuti kosomba, awuti Turquie. Hey, yoka soni, yoka soni. Yo oyo okóma commerçant, soki ndeko nakufi, okendaka komema biloko. Yo mpe mokolo kokufa, sala de sorte que bana ya défunt ndeko nango mpe bazwa mpe oyo ya yo. Sala de sorte bobosana yango te. Ntango bokofanda, nde bomesana kofanda kokabolaka babiloko, bokanisa mpe bana badéfunt. Bokendaka kozwaka babiloko ya bamama, ya bapapa na bango. Bacommerçant, botraitaka mpe livret de commerce, bofuta mpe baimpôt. Mpo nayebi eloko, soki babandi naki mokolo, ezalaka mpasi makasi. Ofandi kaka boye, du coup okomi commerçant, okendaki maboko pa, mozongi na nini? Na marchandise. C'est pas chose facile, hein? Donc. Coup de chapeau à vous, vous continuez, bocontinue, bolemba te. Ya mokili ya Nzambe eza ya moto te. Abila Championne, bakundi mobali, basala oyo bakoki kosala, bafandi te, famille efandaka, bayebisi mama famille ya bamari ke non, biso ndeko na biso akufi, mwana na bino aza nanu mwana mokie, aza nanu jeune, parce que mari, ntango mobali nakufi, azali na 42 ans. Maintenant elle a 43 ans, parce que ça fait 14 mois, alobi, depuis mobali na ye akufi. Bayebisi, balobi: mama, yo oza nanu mwana, oza nanu bolenge, makila na mai ezotambola na nzoto, biso tokoki kokanga yo te. Mobali na akufi ye, biso tolibere yo. Loka famille na yo ezali awa, bazwa yo, bosala nini, bokende. D'accord. Famille mpe ya mari etelemi: oyo ya biso mwana, sikoyo mwana na biso aboteli bino bana 5, deux garçons, trois filles. Sikoyo biso tokozwa ya biso, bongo sikoyo ya bino bakokende wapi? Oyoka famille ya mobali ya mari oyo akufi wana nde azalaki likonzi ya famille, ye nde ande akosokipe na biso, ye nde ande kolesa biso. Biso totikali awa boye, moto aza na possibilité ya kozwa charge ya bana 5 aza te. Lokola mama na bango aza no jeune, aza na makila na nzoto, aza na makasi, ye moko asala nini, asokipe na bana na ye. Famille ya mari esali nini? Ezwi mwana na bango na bakoko na bango, basali nini? Bandi kokende. Mari alobi: la Championne, nduku yangu, vie oyo eza pasi. Abi tokomi kokende, ntango natie pas mpona franchi, donc abima libanda, abi: la Championne, nakanisi ndako nafandi 18 ans na mobali na ngai. Abi Kisangani oyo bino boye te kokuta bino boya bakuyakuya, bakuyakuya eza mopaya, bapaya, mokuyakuya. Abino boza bakuyakuya, boye komona Plateau ekoti bandako, Plateau ekomi habitable. Mais ntango ngai na mobali na ngai tokotaki na Plateau, banyoka banda kotambola awa. Ntango wana ezalaki commune ya Tshopo, nani ya kotala Plateau? Moto anda kokipema kiso te. Mais lelo, abi: la Championne, ntango nazobima na ndako na parcelle na ngai, donc ntango atieka pa na libanda, abi: la Championne, nakweya, nake na se retrouve na hôpital na bana bazolela. Bapesi nga conseil, tofandi mpe na famille ka wana na Kisangani. Après quelques jours, bakei Ituri, donc na nzela Ituri kuna nde na village ya papa na bango. Akumbami na bana, souffrance na ye bandi. Mama na ye sakoli, mama mokolo, aokoka te kolesa ye, kokipe ye na bana. Donc azalaki obligé, bandeko na ye mibali bakateli ye bilanga mpo ya asala nini? Alona. Alobi: la Championne, naolona bilanga yaya, eloko esalinga mpasi, j'avais pleuré. Comment vie ya moto ekoki kobasculer jusque kaka ke mobali na ye akufi? C'est pas aussi ke baoyo bazalaki sage te, bazalaki sage, bainvestir pour leurs enfants, mais soi-disant les familles. Nde Maria alobi, ntango baofandisa bango, balobi ke non, biso ndeko na biso akufi, tosali perte. Lokola bango basali perte, ndeko akufi, baobénéficie siko na nini? Faut bazwa babien yango. Yo Marie, zonga na famille na, okende na bana. Mais franchement, si réellement ke bosali perte ndenge ndeko na bino akufi, atiki bana, regardez ces enfants là, botala ne fût-ce que ndeko na bino na nzela bana na ye, ou bien te eza nango kaka kitama, elobi nango Baswahili, tama okana kosomba lopango te na vie na yo, okomi propriétaire na nsima liwa na yo ya ndeko na yo. Okana kolata sapata malonga te, olati na nsima liwa ya ndeko na yo. Maria ayebisi nga, alobi: nduku, likambo ya kokamwa, bana na ngai ya mibali mibale, héritier na ndeko na ye, ntango bandeko ya papa na ye babimisi biloko avant tokende, balobi na bango bazwa eloko moko moko ya tata na bango comme souvenir. Yo so omona likambo oyo, basouligne malamu moko moko. Wow, quelle méchanceté! Donc yo na vie na, okana te kolata chemise ya malonga, na nsima liwa ndeko no nde olata. Okana te kolata mwa chaussure, na nsima non. Bana wana nde richesse na bino. Pourquoi bozowela biloko oyo moto asombi yango, ye moko akufi atiki bongo, yo oye kozwa? Abila Champion, ozoyebaki tozalaki na nini, na dekwa madeso na te mpe nalobi na oyeba. Alobi: yaya, ntango mobali na nga akufi, na kati ya dépôt tozalaki na 215 sac ya madesu. Batoto ya Congo, 215 saki ya madesu. Bon, soki na bino atia na prix moko ka ya minimum, totie saki moko na 100 $ fois 200, epesi combien? Ba 20 000 et quelques dollars. Depuis mobali akufi, ça fait déjà 14 mois, mais nde tooloba boye, ata sakombe ya madesu, eloko eza te. Bagérer malamu te, mutu asali na ndenge na, eloko eza te. Abi tozalaki esu na lopango, nakomi na Mangobo. Leki ya mobali, esika ande kofanda kuna, ye ande kofanda kuna, leki ya mobali ateki lopango. Mokolo Héritier abimaki na Kisangani mpo akende kolela kaka pasi epa bandeko ya papa, akende na dépôt, dépôt bakanga oyo, dépôt bakanga. Ça fait au moins, neti bayesaki, 6 mois, donc etikalaki na marche ka 6 mois. C'est pour cela yo koolela te, faut telema, opangusi ma ya miso, continue. Pourquoi bakobotola yo nyonso, me babotoli yo mayele te? Yo oyebi banzela nini bande koleka na mobali na yo mpo bosala dépôt wana, oyebi comment il faut faire. Donc ressaisis toi oza na bana, kotika te bana bakóma badélinquants, kotika te mangi bana bakóma baphaseurs à cause ya méchanceté ya famille ya mobali na yo. Alobi la championne, mama tika, bateki lopango, dépôt ezalaki na 215 sac ya madesu na valeur ya plus de 20 000 $, parce que ntango na oloba sac ya madesu, ezalaka babombe, hein? Eza sac ya loso te, eza babombe mpenza. Donc valeur nango minimum, soki totie kaka 100, nyonso to wana baoyo bamoneli mpasi te. Yaya, yango oyo ozotala nga, lia mbongo no ntango oza na bomoi, lia mbongo na yo ntango oza na bomoi. Mais ntango oza na bana, faut koyeba koinvestir. N'attends pas la mort mpo oya koloba, parce que oyebi te. O oh, nga famille na nga, kobeta tolo te, mototo ya Congo, kobeta tolo te, parce que tu sais pas, tu vis encore, tu sais pas comment ta famille pourra réagir après ta mort, tu sais pas. Ezwaka kaka motu. Bahistoire oyo eza ebele, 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 tokoki kobanda banda lelo ti lobi. Les gens sont cruels, mitema mabe. Batali bana te, bana 5. Héritier azalaki na deuxième année ya université. Mama ye alobi atiki. Oyo alandi Héritier azalaki na sixième des humanités. Moyen eza te, bamoyen eza te, mwana osala nini? Mama ye alobi la championne, nandimaki teke mokili ezalaka boye. Nabi aye, faut ndima, ondima te ndeni, faut ndima. Ta mwana mokili, okomona, okota mayanzi, okota nyonso, c'est comme ça la vie. Motema mabe, Yango Bible ezorecommander biso: linga moninga no loko omilingaka. Si vraiment y a l'amour de Dieu, tu peux pas faire des choses pareilles na moninga no mwasi, tu peux pas, parce que okofanda otali: ah te, na bandeko ya basi, naza bandeko ya mibali, naza mpe na bana, nakosala mwana moninga boye te, nabaluse na potopoto, pendant que yo oyebi bana bandeko na ngai nde baokende boye, vie na bango ekozala pasi, pendant que oyebi, me osali yango kaka. Bokende bolekisi nde bazoyisi, bolekisi lofundo, baluka lela boye, sala bina nde bande koyebisa ye. Marie, yaya, yo mpo osala grâce, Nzambe asala o grâce, ozwa mpe mobali ya bien ti, eh? Yo mpe sala, Nzambe asala o grâce, ozwa mobali ya bien. Sikoyo moninga soki abeti na ye libaku na zelo, eza problème. Yo obetaka kaka mabaku na bakayu, na bamoellon, na mabende, est ce que etali motu? Non, motu nyonso azalaka na choix, motu nyonso akutanaka na motu azolinga. Atala, non, lui là, ça peut aller na ye. Yo otalaka te, cobetorse obomaka nyonso. Sikoyo masumu na oyo ya kobemisa bato, non, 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 faut kozala gentil, faut vraiment kozala gentil. Mama ye alobi: ah, la championne, nde situation na ngai eza ndenge wana. Yaya, naosenga o 20 $. Asenga 20 $. Mwasi ande kotanga badollar, azotanga bafranc congolais. Soki oza na dollar, olingi ochange, bokende pa ma Marie. Soki oza na bafranc, olingi obomba na dollar, bokende. Mais elle m'a demandé que 20 $. Nayoki mpasi na motema, biloko ya kati ya libumu ebaluki. Na babi: Nzambe, pourquoi vie ya moto ekoki kochanger boye? Pourquoi jusque na 21e siècle totrouve baméchanceté ya boye? Pourquoi? Faut avoir honte de vous, bacommerçant, bapenoma dikanja la bamama dikanja, anyoke soni, hein? Soni ezalaka te. Otikali mpo nganzami na lopango ya ndeko na yo. Donc yo na vie na yo, papa na bino aboti yo na mama na bino aboti bino nyonso ensemble, donc moninga azwi koleka yo. Donc tu t'attends juste la mort de ton frère pour koma propriétaire. Hey, Faut oyoka soni. Marie asenga 20 $. Abila champion, pesa ngai, tindelanga 20 $, nasombela bana na mafuta ya mbila bidon. Abi nasomba babidon misato, baoteka bidon moko 12 500. Yaya, nasombela bango 3 bidon, ezalaka na ndako, parce que sombe ezali, songo ezali, mafuta nde ezokoze problème. Oyebi, nafandi, natali moninga mwasi oyo andaki komata na talon, natali moninga mwasi azali, soki alati liputa, otali, obi non, oyo nde mwasi. Ofandi, otali ntango aroule na mwa RAV4. RAV4 eza na.